Juvenal Kibala, Tika Kocha, Pamela Shekola, Panzili Kolo. Tika Matumboli, na Pamela Shekola. Azali ndekonayo ya mwasi. Bohuta nae musika. Juvenal Kibala, na kanisa ozokangai malamu. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote ba namike, na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Juvenal Kibala banda oyana elengya Congo tina mukola lelo oza toujours nelengya Congo. Pamela Shekola ayaka nelengya Congo comme collaboratrice ou bien collaborateur aye akei aye akei. Alors Juvenal Kibala sikoyo Pamela Shekola avandisi masolo na katia elengya Congo akomosa la ba emission na ye avec impact avandina baninga avec impact yo oye mbangu obanda pe ba video na yo ebando kota na elengya Congo eza mabete eza epa yo salaka mesoko ye eza kaka pona Pamela Shekola. Kobo sanate, liloba suka oto yokaki pona Pamela Shekola, oyo komelaki na Facebook, ezalaki shokan. Olongo laki yango, yango mwena repetango, ezate. E shokaki Pamela Shekola, atardakite, apesaki yo response na yo. Ozwaki yango ya moto. Wane zali relation na bino oyo biso tomona kina suka na internet. Olobaki makamba mabe pona ye. Na ba moma oyo yo. Yazo vivre. Ba foli ya bolingo na ye. Azana foli ya bolingo. Azaki na bezwente. Oya kukumisa ye, toya kujije ye. Asenga ki ope soutiente, me oye opalolaye. En tout cas, azala ki na plein raison, apopulayo pa popolaki, odozaki. Si manango, makambo kendaki bien. Olongo la ki message yango, yepe akalimaki na kanisa tolandaki yon internet. Yokuna pe obali. Pamela pe azana e toujours kimia. Azo benda toujours beauté. Me yo kuna tu kota la ka Pamela. Na sens nin Juvenal Kibala. Pamela apesa yo tour. Ou bien bo sepeli sa ginzoto. Eza normal. Bon. E na ebite so eza normal to normal te. Po Pamela tangwana zalaki na ya koko. Mais bon, ekoza nango normal, oedaki ya koko. Po ya koko, azalagite. Alors, ore Pamela, akende pa mousousu, yope na yebite soki mwoto akine andaku, azalago kipe na bana, alors, na Pamela, bo sepelisa nzoto, bo sala mwaba fiziki, orye bobima bapake na nzoto, me ya bino bobima bapake te. Bomemani, bomemani, mutabimi bapake, azate, kakande boyoke lengi.
suka nelengi. Pamela akomprana nangwa chiki, akabwe na ya koko, babilengi na ye, azozo wango agogo. Na batu opa lingi, yo kuno zongi ozozo wape bilengi na yo. Na mutu oyo pona, ye pa pona yo. Alor, soki kuno zwagango na orer, wana eza via couple. Soki bacheli yo, ozwango lendi, vendredi, dimanche, soko ki eglise. Eza orer, bosali na couple, wana etali Pamela te. Me yo tchaka kana Pamela tout le temps. Or ken équipe nationale, ozwa kaka bilengi na Pamela te, ozwa pe na Jael. Soki oza na likambo, omoni ke nandaku ozo tonda te, bengisa Jael, bengisa lukoki. Madame nako komprande, akoye bake, Jael azali ndeko no ekipe nationale. Okoloba pete ke yo mutu obengisi ye, okoloba obakiselaki ye mbongo ya tshike. D'avant soki Jael aninga ya deja makambo ekomi pre, yo kosenga mwasi no, okoloba sheri, bakiselanga 80 euro, naza na 70 euro, nazo lukani atindela Jael 150 euro, abakisa poazo ya poto, amema na maboko akozongiselanga. Madame nako zala konta, akopesa yo, si makolobano, Jael azongisa na ye biso mbongo wana te. Menzoka yo so tindaki 3000 po Jael ya. Donc tango ko yawa, obeti no pe karozo lingo ke talete. Madame nako loba, mais pourquoi ozo lingo ke ne talete? Azo benga, ozo lingo yamba telefoni te. Nazo mwona ba pel mankeno na telefoni na yo. Menzoka, yoza na telefoni moko, obomba kango na poste. Ozo mwona. Oza na tre bien, tika Pamela kalme. Omoni Pamela avandi, akomosa l'emission. Na ba bogar, ozo mwona mibali wana te, ozo banga ba bogar, oya zo yambate. Na mupanzi ba belle fille. Bon, kuna ta msusu okokozwa, po ba belle fille, na yo, ekoke nango bien. Na ebite, po Pamela akobete la bango li solo. Baza na China, baya na okene na anniversaire na bango te. Bo sukula na piscine, ndenge zalagi na Jael show. Po Jael lukoki, soka ndima akene na yo, soka pesa yo valer. Ezalaka kapo na piscine, tangunde bokota ki na piscine, bisika Jael komprandra ki. Alobite, bangolo, ezalaka na flevite, même na piscine, okoka ngangolo, suka ngangolo. Bon, Pamela, ye akangangolo, soki na Chateau Rouge, soki na Orléans, soki na Nance, na ebite. Me ya ko explique bango, ki ye Jael, ki ye Juvenal Kibala. Donc, ma belle fille, tango bako yoka, ki ye Juvenal Kibala. Ba le bi bon, le kola to ye bien bien bien. En tout cas, d'accord, moko ko kondi manega. Ata makambo ba lobaka, ba mi tchaka, bisika basi oya klas, bazape basa klas, basi oya maye la respe, bazape ya respe. Me bon, ngolo zaka ngolo, ngolo. Carmen Odia, na pesyo mbote. Ah, me makamu super lobaga. Olobango sansinika, lido sumoko, li kemba moko e boya ka li desute, no? Bongo ngolo. Alor bandeko,
Juvenal Kibala a zongi teme a ye nelengi a Congo poto chaeka a cha pamela sheko la panze li kolo. A ye te po a sala kakuna. Soka sala kakuna. Elengi a Congo za la katulta. Tresimbe lenga shenu wane pikla. Hein? E kangama makasi. Na ndenga kusakana te. Shenu wane lenda. Donc, Juvenal azala kuna alongwa pete. Aza toujours membre famille pe. Aza toujours grand frère ya Claudie de Souka. Ba solo la kape. A partir de ndakune, agosa ba video azo tinda. Ma sala kate. Si kwa ye, alo belabiso, tinda bakangi keni piana. Keni piana, bazoke tikile ba yogurt. Ba oge tikile biloka mike mike. Juvenal. Ba yebisio, awa na poto. Bisika nine zanga ba yogurt na ba frui. Ba yebisio zanga ba frui na ba le... Eske, kuna deja biloko ekotaka ya kolia, poke ne chikila mutu. Soki bakangi mutu wa alia ka biloko oyoyo, alingi alia. No, oy, gu na ete, me gu o batubaliaka na eta oya zali. Soka zali, veteriner alia ka misunite, bakende lukile biloko oya zanga misuni. Soka zali mutu oya lela misuni. Neti yole la misuni. Kel misuni? Bakoye la ou misuni. Soki alela. E lo kote. Wanande bakole se na makasi. Me ba yogurt na ba frui ezalaka. Aloye li biso masolo. Pourquoi pa okolobake? Ken piana. Ayaki na biye. Ah. Eske Ken Piana yaza kapabla kusomba biye ya premier class? Aha. Oh. Otala ki biye nai, pwani ya zongi na deuxième class. Olandi makamuna zoloba, lokola bazongi singa, yangwana mwaye, na zonga na deuxième class ezate, bachenga na premier class. Ah, chikaka. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakumba, hein? Congolaise TV. Bote belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na ko ko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Hollanda Elengiakumba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu
na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda elengi ya combat TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya elengi ya combat congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne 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 bu ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.